Yesu mwana Nzambe bumwizila, Yesu mwana Nzambe bumwizila. Haleluya. Konzi na bomo ya kufaki pona ngana yo tubenga mabana Nzambe tozala balongi yinde tuleko tomba na pokwa lelo. Le Dieu puissant, le Dieu vivant, le Dieu d'amour, le souverain, mwana Nzambe ye bomo mpe nzela yinde tuleko tomba na pokwa lelo. Mokonza bakonzi Yawe kumama. Haleluya. Mokonza bakonzi Yesu toyeko tombola yo mopesi na pema Yesu kumama liboso pe likolo ya nyonso obatelaki biso kobanda ntongo ebandela semaine ebandela mois ebandela mbula okomisi biso kino lelo ozokoba kobatela biso toujours na mawa na ngolu mpe na bolingo na Nzambe. Toza reconnaissant mpona bolingo nde likola bavi na biso yango topesi so merci. Kombo na yo ndeleki bakombo mpe banguya nyonso yango nde tozobelela na poko oyo. Na kombo na yo nde babeli bazobika, na kombo na yo bazokangolama, na kombo na yo bakakatani bazotambola, na kombo na yo Nzambe oyo ezalaki diffuse okoma facile, na kombo na yo Nzambe oyo ekufaki ezosekwa, na kombo na yo Nzambe ezalaki impossible ezokoma possible, na kombo na yo Nzambe ezalaki mosika ezokoma pene na biso Yawe kumama. Nabongi na nkembo Yesu bien-aimé okokozanga eloko ya kotombola Nzambe wana te ata mpona souffle de vie oyo azopesa nga na yo. Mingi na ngongo baza na bakoma, baza na baka grave, baza na baka difficile, baza na baproblème makambo ndenge na ndenge, kasi Nzambe wana asali nga na yo ngolu toleki bato wana eloko te. Bien-aimé dans le Seigneur na yango esika okutami oza moto esengo, oza na Nzambe oyo alingaka yo, akotaka makambo na yo, abundelaka yo, aza toujours na ka na yo. Bien-aimé totomboli Nzambe wana. Nzambe kumama otiki ntango ya quelques minutes ya partage na maboko na yo. Nzambe nazala simple instrument, use na puissament Nzambe nyonso obima na mwana wana ezala mpona mikumu na yo. Esika malobo ekotambola Nzambe ezala considéré, esika ekoyoka mendima metiama na misala in Jesus name. Nabuki na néanti pouvoir puissance osuza ya nkolo te na randa ngo nini sans fait na kombo na Yesu Masiya. Konza régner dominer liboso pe likolo na nyonso Nzambe abiyana na kombo na Yesu Masiya. Tolandi ye Nzambe oyo, tolandi ye, tolinga ye, tolingi ye, tokolingaka ye na bomoi na biso, tokolanda ye kino bozongi na Yesu Kristo. Tokolanda Nzambe wana, Nzambe tokolanda yo, tokobila yo butu lokola moi. Kasi sunga biso na nzela molimo nonde tokokoka biso mo tokokoka te. Bonjour, bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur, ndeko mwasi, ndeko mobali. Esika na sokutami, nga yaya na bino, nga leki na bino, nga mama na bino, nga sœur na bino.
naza côté mosusu tata mwasi, naza mama leki, naza yaya, naza leki, naza mwana. Nandeko na mina na pokwa lelo na quelques minutes ya partage na mokano tozwaki kama na molimo na Nzambe na groupe nasalaki quelle est ta mission dans le monde. Groupe eza déjà évangélisation mobile osama na kata groupe wana mutu na mutu ayeba mission na ye na kata mokili. Bien aimé oza pèlerin, toza ba pèlerin, toza ba likinzela. Un jour Nzambe akelanga na yo bato akobenga biso. Et puis Nzambe soka abia benga yo akobenga yo anytime. Donc ngonga nyonso tango nyonso ya lingi abenga yo po oza moleki nzela oyaki lokola mission po kozonga ka un jour na mboka tata na yo akela yo. Mais na kata groupe tosa toujours évangélisation ko révolte ndeko moko ayeba ke aza missionnaire, aza na mission na kata mokilo jour akozonga na mboka na ye na lola. Metango kozonga epa papa na yo misala malamu nini oyo komemela ye oyo salaki na ntango ozalaki na kata mokili. Bien-aimé yango tozosala ndeko moko rappel, tozo révolter ndeko moko esika kutami. Lève-toi, révolte-toi. Yeba ke oza missionnaire, oza moleki nzela na kata mokili oyo. Nzambe kokela yo moto, kokela ngana yo bato acha badon ba capacité kasi na ngana yo bien-aimé. Oza na badon na Nzambe kati na yo, oza na ba capacité Nzambe asa kati na yo. Kasi bien-aimé dans le Seigneur, soki Nzambe abengi yo lelo badon ba capacité wana osalela ngo eloko te. Bien-aimé okoyebisa Nzambe nini? Lève-toi siko kutami. Oza na badon ya Nzambe kati na yo, oza na ba capacité Nzambe asa kati na yo. Telema salela nango Nzambe tango ozovivre na kata mokili. Salela nango Nzambe tango Nzambe abengi yo te. Eza important. Na yango tokabula moke makomi ya Nzambe. Tokabula moke makomi ya Nzambe. Alléluia. Tolimbisi bandeko. Olimbisi moke. Na attend toujours ça partage, tu moi le yembo pour na koloba toujours koyebisa Nzambe na biso yende kaka araignée na esika oyo. Alléluia. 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 Jésus. Tondimeli Nzambe wana lokola kolo pe mobikisi. Tondimi kosala mosala na ye. Pe toza ba missionnaire. Un jour tokozonga na mboka na tata na biso. Tofo tokende kopresente misala tosalaki na kata mokili ntango tobandaki kovivre bien-aimé. Totangi moke makomi na Nzambe. Totangi na Hébreu chapitre 13 verset verset 5 pourtant 5 na 6. Totangi na verset 5 makomi elobi: ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contenez-vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit: je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point.
C'est donc avec assurance que nous pouvons dire, le Seigneur est mon aide. Je ne craindrai rien. Que peut me faire un homme? Alléluia. Tout dans le verset 5. Nous allons partager mon pied. Mon ensemble les okamba biso. Yo pende ko siko kutami. Okoki kotanga na ndaku. Nde osambeli oyebi sengi mon ensemble asunga yo. Ndenge noko kososola yango. Ani makomi elobi. Ne vous livrez pas de l'amour de l'argent. Contenez-vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit, je ne t'abandonnerai point et je ne te laisserai point. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambazo Sengabiso, Tomi livrete na bolingwa mbongo, to na bolingwa biloko mokilio yo bien-aimé, esiko kutami, ndeko mwasi ndeko mobali. Oza mwana ya le roi. Okilama na nzambe, nzamba monene, nzamba makasi, nzamba nguya nyonso. Oyo aza na nyonso, liloba suka. Osoka bike lelo lalaki okolamuka te okolamuka pe te bien-aimé. Oyo aza na nyonso, nyonso esimbami na ye. Ezala bato mokili oyo bazotonga ba immeuble, baza na bozwi ebele. Nzambe ka nde liloba suka na bomoi na bango. Bien-aimé siko oza mwana ya mutu wana oyo aza na liloba suka ikola bomoi ya bato bien-aimé. Quelle assurance oyo toza nango. Nzambe azosenga biso toni livre te na bolingo ya mbongo te na biloko ya mokili oyo. Towela liboso kosala oyo ezali esengo ya nzambe wana. Totambwa na kobanga ye, totambwa na kotosa ye na assurance, na foi, na kondimisa make naza mwana ya le roi des rois. Eloko moko tina kokopanike nango. Naza mwana mokonzi ya bakonzi aza na nyonso, aza liloba suka likola bomoi ya bato. Tango nyonso na kotambola na se ya makolo na ye, tango nyonso na kozala na assurance wana, foi wana, Nzambe akozala toujours na ngambo na nga. Lolenge babakisi na 6 ebakisi. C'est donc avec assurance, c'est donc avec assurance que nous pouvons dire, donc tout le monde a assurance. Nous avons fait cette assurance. Bien-aimé, oya asimbi nyonso. Azo fait cette assurance. Que tout le bango avec assurance. Que toza mwana mokonzi bakonzi. Que toza na mwana toza bana oya aza na nyonso. Oza na nzamba monene oya alingaka yo, alingaka nga, akela biso bato na lolenge na ye nzambe, na image na ye toza banzambe. Esiko kutami oza ekela mwa motuya komi mona pamba te, komi mona itili te. Nzambe alobi lobango avec assurance ki oza mwana mokonzi, ke pembe na nzambe wana okozanga eloko te. Lobango avec assurance bien-aimé. Elike eza toujours pa nzambe wana. Badon, bakapasite nzambe atia kati na yo, yango ezali pe eza lokola eza pe richesse. Oza na ba richesse kati na yo, oyo nzambe atia kati na yo bien-aimé. A part ba richesse wana kaka,
Photo ye bango pe lisusu ke toza ba missionnaire na mokili oyo tozo vivre pour un temps. Nzamba akobenga biso un jour. Nzamba kobengo anytime. Nzamba kobengo na ngunga nyonso. Isiko kutami. Sala quelque chose de la part du Seigneur. Ozana ba don nzambe kati na yo. Ozana ba capacité nzamba kati na yo. Kotika te ekende en vain. Nzamba kokozonga anytime. Nzamba kokozonga na ngunga nyonso tu. Ndenge batumsu to batumsu amoke babaka fin du monde. Fin du monde ezana bandenge bele kokosalema. Si comme nzamba kokozonga. Si comme nzamba kokobenga longolo kana kata mokili. Eza lokwa fin du monde na yo ya kovivre na kata mokili. Baliwe komi pe briske. Omona ka muso alalaki alamuki te. Muso na solaki na elobi azali susu te. Bien-aimé, sana ye ekoki. Esikoyo tozala prêt to prête na ngonga nyonso. Atango nyonso bien-aimé. Toyebi ngonga te. Oyebi RT. Na yango otika te badon nzamba takati na yo ekende pamba. Nzamba benga yo osali loko te na mokili na badon wana. Luko sala quelque chose de la part du Seigneur. Luko contribuer nelanga nkolo. Luko contribuer tango lo sala de la part du Seigneur bien-aimé. Ozo bongisa kitunga na ona lola. Ozo tonga ndako no kende kovanda na lola bien-aimé. Na yango esiko kutami. Ndeko mwasi, ndeko mobali. Kovanda kimia te, oza missionnaire. Oza pèlerin na kati ya mokili oyo. Nzamba kobenga yo, ngonga nyonso ya lingi. Milengela tambola malamu liboso ya Nzambe. Milengela banga mabe sala malamu. Milengela mabe malamu eleka mabe nebele. Milengela banga mabe sala malamu. Milengela malamu eleka mabe na ebele. Entre-temps, ozo sala pe mission na yo na kata mokili. Tango ozo vivre. Oza pèlerin, oza moleki nzela, okozong onzamba kobengo ngonga nyonso ya lingi, okolakisa Nzambe misala nini oyo osalaki na kata mokili. Na temps nyonso to ya tindaki yo banda kobotama na yo kino na age okomi nango. Nini oyo osalia bila na part ya Nzambe. Kotika na kimia te esiko kutami. Tanga yesu makomi oyo senga molimo na Nzambe asosolisa yo alolenga koko sosolisa yo o comprendre makomi oyo ovandisa ngo na motema na yo na lisungi ya molimo na Nzambe pe otambola nango tango nyonso tu pe ozala déterminé lisusu. Peut-être ici kokutami oyebi te mission na yo ezani na kata mokili. Mais okoyeba ngo ta mosusu na nzela ya kotanga makomi ya Nzambe to na nzela ya kobondela Nzambe elakisanga mission na ngai na kata mokili oyo. Naza pèlerin, naza moleki nzela okelanga moto na image na yo nayebi kotia badon bakapasité na yo kati na nga. Kasi nayebi te mission na nga oyo otindanga na mokili nasala eza nini. Na nzela ya libondeli okoyeba yango ndeko. Lève-toi esiko kutami. Lève-toi ndeko mwasi ndeko mobali. Lève-toi, lève-toi, lève-toi. Sala quelque chose de la part du Seigneur. Oza missionnaire. Okelama na Nzambe. Ata bado ba capacité na ye kati na yo. Kotika te ekende en vain. Kotika te ba capacité to bado ya Nzambe kati na yo ekende en vain bien-aimé. Nzamba kotuna yo. Nzamba kotuna yo. Misala atindaki yo na mokilo sala osali nini bien-aimé. Kotikala kimia te ndeko mwasi ndeko mobali esiko kutami. Oza missionnaire, oza missionnaire. Yo pe otamuso bande kosala mosala na Nzambe okwesamaki to obungaki. Lela mawa na Nzambe senga repentance sincère
bongisa relation na nzambe wana nzambe na sota nzambe na mawa la la colère riche en bonté aza na capacité ya kolimbisa ngana yo pe ya kobongisa relationship ya ngai ya biso na nzambe wana tozala toujours na conduite malamu biso na ye en fait que tobongisa toujours nzela na biso ya lola kotikala kimia te ndeko esika okutami kotikala kimia te kotikala kimia te kotikala kimia te kotikala kimia te ndeko kotikala kimia te Alléluia. Kotikala kimia te bien-aimé, kotikala kimia te bien-aimé dans le Seigneur. Oza na nzamba monene, oza na nzamba makasi, oza na nzamba nguya, oza na nzambe ya ilonga, nzambe na bomoi. Oyo alingaka yo, alingaka nga, akela biso bato na image na ye. Atia donc a capacité na ye kati na biso bien-aimé. Kotika ngo ekeli en 20 te. Bomo eza kaka na nzambe wana. Bomo eza kaka na maloba ya nzambe wana. Bomo eza kaka na maloba ya nzambe wana. Ye nde liloba suka. Ye nyonso mpona biso. Na yango bien-aimé dans le Seigneur. Ba bonjour, ba bonsoir lisusu. Ndeko nyonso kolanda video oyo. Ndeko mwasi ndeko mobali partager yango. Peut-être ne ko édifier ndeko moko quelque part. Nzambe na biso kaka nde akoza lokumu. Groupe na biso ezali quelle est ta mission dans le monde. Ezalaki na Facebook Naomi Lotengo. Le Facebook ezalaki bloqué. Net tosali groupe mosusu. Quelle est ta mission dans le monde? Servante Naomi Lot et Hadidiana. Wana ezali groupe na biso ya sikame. Ezite contre-temps les sous côté Facebook. Facebook est bloqué temporairement. Toujours là et bande en service. Pour groupe ya kala quelle est ta mission au monde? Où est la fleur ya pembe? Fleur moko ya pembe. Na profil nango. Yango lokola ezalaki lié link. Ezalaki link nango ezalaki lié na account nango ezalaki lié na Facebook ya kala. Pourquoi Facebook eza bloqué? Moyen ya kota kozala kwa administrateur ya groupe quelle est ta mission dans le monde oya liboso na kombo ya Naomi Lotengo. Moya kota kuna na kati ezate moya kozala kwa administrateur na kati ezate. Donc moya ko contrôler yango eza penza lisusu te. Mais na ngola nzambe bande kwa zoko ba toujours kotinda ka ba vidéo pona évangile ba serviteur ozo compter toujours kotinda ba vidéo pona toujours évangélisation ya nzambe na biso. Eza toujours malamu mais kozala mieux et ce qui moyen kozala ba serviteur na ba servante ozo tinda ba vidéo kuna ce qui moyen kozala to meka ko banda kotinda na quelle est ta mission na groupe quelle est ta mission dans le monde ya Afrika où eza na servante Naomi Lot et Hadi Diana yango nde eza na administration yango nde eza contrôlé po eza groupe ezotinda makambo ya nzambe po makambo ezokota kuna na kati ezala pe édifiant mais groupe soki administration ezosala te mutu nyonso akotinda n'importe quoi na kati donc ekozala malamu mingi mpenza te yango wana bien-aimé eza mosala tozwaki ya koevangelize na mwa mayele oyo nzambe apesi biso tokoki kobomba yango te po toloba toujours toyebi ke maloba oyo ekende koedifie peut-être ndeko moko quelque part ata ndeko moko to mibale oyo bakolanda video oyo nayebi ke nzambe akosala grâce ekobakisela bango un plus na bonzambe na biso na mosusu na makambo oyo ta mosusu oyoka yango nanu te to okonsideraka yango mpenza lisusu te po moko tobosana moko bien aimé ozomonaka naza na kata mokili nazovivre nanga na bali na boti naza na nga bien mais tobosanaka ke toza bamissionnaire
na mokili oyo toza bapèlerin, toza bamissionnaire, toza pour un temps, toyaka tokozonga. Bien-aimé, eza mission yoka nde bamission batindaka soda mission, na mission batindi yo mosala nini osali kuna, eza lokola mpe biso toza bamissionnaire. Nzambe batinda biso mission na kati ya mokili oyo, na mission wana atindi yo atie mpe badon na ye kati na yo. Bien-aimé, kotango yo ye mission, oza mission na kati ya mokili oyo, fosalela don wana po ntango kozonga okende opesa rapport. Nzambe badon otiaki kati na nga na mission otinde nga na mokili, nasalelaki mission na nga boye, nasalelaki mission na nga boye, naedaki baveuve, naedaki baorphelin, nasalaki mosala ya Nzambe, namandaki kocontribue na mosala ya Nzambe na kati église, nabandaki koevangelize. Mbongo na nga naliaki na bato, nasala quelque chose de la part na yo. Etango na sosala yebaki ezokomama na buku ya souvenir na lola. Yango wana oyo ezali mwa moke totoka wana poko lelo. Yango wana tokolanda video partage yango ekoedifie pe ndeko moko quelque part. Yango Nzambe na biso akozanga te koza toujours lokumu. Soki baremarke ezali okomelanga baremarke, soki pe toli ezali bokomelanga. Groupe ndeko na biso soyez les bienvenus na kata groupe otinda video oyo moni te koedifie pe dédié okotinda na kata groupe. Maloba malamu oyo moni te koedifie pe dédié okotinda na kata groupe pe lokola. Ba bonjour, ba bonsoir le na poko na bandeko nyonso na ngonga nyonso tokolanda video oyo. Soki malobo pe beti ndeko moko libaku bolimbisi nango toujours. Ba bonjour, ba bonsoir na famille nanga ma famille biologique, famille nanga frère na Afrique awa en Europe, famille nanga l'église résurrection kama mimi na évangile papa Boyanga, na famille bota mobimba ya bandeko l'église résurrection bambote ebele, ba mignon surtout famille kati na Christ pe na Facebook ba mbote na bino pe lisusu. Kimi en Nzambe, bolamu en Nzambe, ba merveille en Nzambe, ba merveilleuse choses, ba surprise agréable, protection en Nzambe, etambo na biso butu lokola moi tomonani mbala nsima na mokano ya Nzambe. Soki Nzambe na biso azongi te kombo na Yesu Kristo, amen. Okitela mubiso bitosaka yo. Alléluia. Bye bye.